muzinga mwana muke na moto na ye yoka son balobi chaîne ezaka se moko ekangi monde entier mobimba bolinga te bwana pema Odile Muzinga officiel TV. Bote balandi so balanda mama Odile Muzinga officiel TV. Mama ye lisusu. Donc ce que maman ye moi si zamba ye, c'est que makamba bien donc na ye lisusu bo like bo s'abonner bo partager vidéo et vous allez pena malamu bande ko so ka na YouTube te bo ke na page bo partager vidéo na bo like bo s'abonner ba commentaire na bino ko sala nga bien. Na ye na message bande ko basi ba vokutaka bazeni. Bande ko basi botika makili wane koganga so sala ngo te to tikiza mabe tala suite de konso ko likolo ko longola se ya bolela suika longole amaka longoli na mais lelo ebimi na liwa ils ont que si mona ko bota mona zo négliger combien de personnes sont dans l'hôpital na ba église na ba za pesa bango bana ils ont ba PCO ndima na forme ils ont ba PCO le mwana o bala te so za ba PCO mwana zala fier na mwana na yo zala fier na mwana na yo aka na tizenga za na forme nini zala fier na ye to linga ko avoter bazemite pour me mettre sur conséquence moko boye lobby na vie o comme na ndaka libala ko mo ba malédiction moko boye o comme le famille de quitter yo moko o tamola ki ndenge nini o memaki bu fier mo ndenge nini mutu zo zese meza ko wa satana ki na ngote peut-être condition moko boye peut-être un so vie mo e komeni wa satana ki na ngote a vise o longola te bota isa problème était c'est pas dire que ça va la sang mutu abala non mutu ko mona na ka ko bala sur la volonté nzambe eza ku so satana ki na ngote yo zemi okutana ba camarade mabe bande wala se ke longola zemi o ila poto so ke na poto male ka no okipote bande ko yeba mutu zo connecter dialogue ni no connectaka camarade ni zo na ye mama ni zo na ye elo ba mama bilenge ba jeune sœur na l'équipe bino te mais nous partager un message na bino pour fortifier bino pe ko linga te ko sala le ko za volonté nzambe te genre le bion de comme to zizemi tant que na no balité tant que déjà suis et coach à libumu ko linga to longola o voter bota mwana oyo za mozo bonsela yo te ko bala ezala ngo presete via mo de sura so mo ta kufi so il bala silaka mais maman mikolo zo bala te mais ba koko mi bango zo bala te libala esilaka te mais so ko kufi le vie sili tala ndeko mwasi na za no mettre boba moto ba connecter camarade malamu poko ma pe na vie malamu connecter na vie nzambe po ba ko so ko me ko sala raté ba tu so vie nzambe te ba ko so ko sala za volonté nzambe te ngalo so na système na ko bota na ko fa otete ça peut dire qu'on libère dans les hommes on va la parler à pour la deuxième non eza bon moté ba dekonanga lelo na kana kambomo ya motuya na ndeko na biso ya mwasi Karine wana azuzemi mama na ko mona Nelly mama aboyake mwana longola zemi mwana sali mutu makasi asengela mbonga veje le puta pour voter ka zemi ko longola zemi na ko bota za ndenge mususu ndeko nanga ko bota eza na ko facile ndeko longola ozo sirte na ko bika to na ko zala pendanga na bomo lelo ndeko na sota na comment déjà ça fait 2 mois pour na nini ba pese ke kisi amelaki a purgeant pour nini a longola zemi pour muto ebise na poto ayokate bande ko bozo na poto boto ko ma vie na ko détruire ba vie ba to na ko banga bana ba komi ko banga bande ko komi ko banga pona niso na sali boye ndeko ko sundola ngai tala londo ko na sasa na koma pona nini azoki zemi akoko supporter zemi wana te pona nini muto abimisa ye akobimisa ye lisusu te maro ke za pasi c'est pas dire que ça le maro ke pasi poti ko sunga ndeko na yo no sunga ka ye futela enda kuno futela ka ye tala lelo to na kamoko so ya mutuya ndeko na sasa na koma ça fait 2 mois alors on a zemi longo na ko kimi après quelques jours à salle hémorragie pour na nini traitement malonga exacté ba maman ba bota ba yebi soki mo sa boti asala ka a perdre makila maka ebele
soka yo se protéger toujours traitement malongate okokufa ponenga na wale semeza kwa boti déjà ba mama yebi di solo wana ba mama surtout bo tirer matoi nanga na vidéo bo like bo commenter bo partager maman me ma zema yebi pourquoi zo mettre di solo oyo soki moi ça boti tu perds la nyonso oya nzoto toujours en ndenge à cause du traitement qu'on lia bien ça n'a pas de cœur on a suivi malamu on se contrôler nzoto mais ndeko wana alongoli zemi ni mbongo asengeka mbongo kala kwa voter zemi pour aller ka ressemblance ya poto moi que na zemi ezate que le la zemi le zemi mimi na comment abujaka alobaka te toyebi te tobondela nzamba sunga abikisa ye mais mutu na mutu te wande tozotambola ba jeune sœur ba mama te wande tozotambola ndenge nini po tokutana na bambeba oyo te toboyi te tozojuge mutu te peut-être susu emeke mpona condition ya pasi ya mboka akesi retrouve na mobali azwi zemi moya kovivre ezali te moke soki lelo azwi zemi ndeko aza na poto akoabandone ye peut-être suloki esi retrouve awa yango ba jeune sœur tolingaka te totiaka esprit ya poto vie eza partout vie ya moto eza na maboko ya nzambe vie eza na maboko ya motu te moto akodétruire mpe vie na yo mutu bako maudit vie na yo nzambe alobi ko tjelika na mutu kozala déci elika na mutu kozala choqué bo watalela batu lelo na seno akota mabele mais watalela nzambe batikala jamais kozala déci biso to tikali o to tjaka elika na nzambe ko tjelika na mama te ko tjelika na papa te bana bitike ba vivre ndenge nini bande kuna ngai o baza na papa te baza na mama te ba vivre ndenge nini et comme ça la penda passe biso bata mokili boye to taka elike na bato pourquoi pas ça mapamboli mutu abo papa lelo konye ko sanga yika piko na makolo na ye sala sir na nzambe obondelaka mwana lo bango elike na nga ekotikala kolongwa te na yebisika na atasha na yebisika na simba kombo moko eleki na kombo mama nanga eleki na kombo papa nanga eleki na kombo mosolo ne surtout eza na mokili o mwana singa ka papa nanga ala capable ko pesanga on a kobela pa nzambe nzamba capable ça pas na ko sa bisala ça la pona za na ngote na ke sa bisala ça pona ko bonga non nzamba capable na tout nzamba ba projet na biso ayiba projet so na ngo ayebi tout bana mutu kilo na mokola ayiba projet na biso et là on nzamba bosse na nzamba linga to attaché nzamba linga to simba ye solo simi nzambe ne yo mona nzamba mona kamera soki na mosala osala kotacha nzambe te pour le moment lukelo ya nzambe ebele basala kuzoba parce que batacha na nzambe te nzambe aliloba suka nzambe aza réponse à vie ya bato soki osala kuzoba po lelo kozanga ntina bandeko na ngai ba jeune sœur ntango yango eye ta confinement eye po motu soki azwa mayele ça peut dire que tomana na ta confinement po motu surtout avant da Alex attendait la distraction. Non. Confinement hier pour moi mututé. Il ne peut et là moko na moko. Mais je comprends que ndeko basi soko ya kana bambeba na bambeba. Na la pesa bino maye na technique moko. Bo s'abonner, bo liker, bo partager vidéo technique za moko. Po simba makambo za mokosa. Simba kombo yesu masiti. Belela ye. Invoquer zala na dialogue na ye. Donc soko za na dialogue na Nzambe okumo loko ngai. So dans la dialogue le kola nzambe oko ezala élevé le kola nga nga mutatombola ngeza mama te mutatombola ngeza papa te mutatombola ngeza singaloketo te eza nzambe na bela nzambe na binzambe pourquoi nga ite nzambe pourquoi nga ite nzambe salela ngai nzambe salela ngai na bela na bika makambe eze belele kutelela nga nzambe ya nolanga lelo songa na komi lelo oyo eza makasi na ngai te eza makasi nzambe. C'est pas dit que pour la main nous avons fait la pasteur tous à la soki ndengeni na forme yo zaleli yamba Yesu comme sauveur pour moi na bola nzambe o umene kama nzamba sana ngate nzamba azali kanda nzambe pe ezali abonte pe nzambe ezali nzamba sopaka ngolu na ba oya ye nzamba pambola ba oya ye
soki mwasi azali kotanga makila ntango asimbaki elamba na ye makila ekatanaki pourquoi pas biso te mutu na liziba ya beteza ana mutu akotindika ye te ntango abele komwa nzambe mutu azalaki amonanaki kaka yesu asi tolingaka kopesa bafamille mpasi te tolingaka koshoke libota te tala ndeko na libanda moko aza na famille te ndeko te ye moko aza na kati ya koma nani azoserve ye nani azokontrole ye azali te mais soki lelo abotaki lelo même soki ezala ndenge mosusu totika koavote bazeli soki osalaka yango loba nzambe alimbisa yo senga mawa na nzambe nzambe aza capable ya kolimbisa yo yana lobi bandeko basi mpona kopartage message na bino naza na sujet wana kaka te naza na sujet ya motu ya lisusu na bandaka certaine nanga ya monde ya youtube manque d'amour wana lobaki basujet manque d'amour eza ebele toza na thème moko eza très important na kati ya youtube na biso eza kisi te eza mpe singa loketo te eza ka komba yesu bolingo nzambe apesa nga ekomisinga lelo bolingo nzambe apesa ngai envers bato yango lelo nakomi moto yeba kosunga bato kosunga motu te mpo moto amona yo te kokabela motu te mpo moto amona yo wana eza seno eza vrai nga nasokola na bato mosusu nayebi te nasunga bato mosusu nga nayebi te nzambe atiki nga wana te nzambe achange histoire avinaka nzambe achange identité avinaka nzambe alongoli nga motu nazalaki ya kolela akomisanga motu na esengo bandeko tosungaka na baconseil na bavie de priere toza bana nzambe tobosanaka identité na biso te mpona koexpose tosalaka kozoba barankine eza na eloko moko te rankine ekofuta biso eloko te rankine eza ya diable eza ya biso bana nzambe te kolingaka tomona rechita moninga yekoma sujet non sunga ndeko lokola ndenge osungaka sala nyonso olingi osala na vie ya moninga oyo nzambe atindi osala mais kokomisa moninga esclave te esime esclave okozala frappe pour volonté ya nzambe ezalaki te mais okosala kokomisa moninga lokola esclave akoma lokola oyo malipilaka ye eza malamu te